Lembo teka ya kote pa Martini cosmétique. Non la famille trop c'est trop. Bomonaki yango bino moko. Nalobaka na nga makambo mosusu na ye te, nakipaka mpe makambo bato ya internet te, parce que tolobaki ke makambo bato ya YouTube tokolobaka yango tu te. Tokoma kokota makambo biso bato ya TikTok, c'est normal tolobelaka yango mpo bao wana, surtout elongi ya nanas akarine bokoza elongi ya nanas kokomekaka ngai te na Patrick te naso baniveau na bino salite wana te. Luka bachinois na wana bato bakosaka yo nakende kuna boyaya baza ba sans abri bakende kuna epa na ngai te. Bachinois bambwa boyaka na biloko na ngai te. Ngai na minute oyo soki oza na kilo na memeli yo, oza na biloko nini, oza na mbongo na opesi, napesi yo ngai koto opesi mbongo, ah, opesi mbongo bapesi yo kuna. Naza na niveau na bino wana te, kosakana na ngai te, ezala ya suka. Tala biloko ya salite, ngai nakamaka na bino te. Chantal Bola mama paradis ye kuna na niveau kutu kende eh, nzambe na ngai ya moto tika kosala rando. Omoni rando bosala, ozosala rando, ozoyeba te kino nasalaka nalakisa bato. Eh, Karine, basapato omona maboki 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 maboki, ozozwa ta osukola sapato omona te, yo sukola no sapato omona babasket ya mwana en plus babasket yana eloko ata moko malonga te, muscape oyo bana baza kolatela bamajorete. Mwana aza na 2 ans, arrete, aza na age nini? Bani botuna nano, arrete aza na age nini? Arrete aza na age nini? Nangi natuna nano bino la famille, nangi natuna, arrete aza na age nini? Arieta soki Ariela soki Arieta soki Arieta aza na age nini? 3 ans na 3 ans nazomona mwana mwana 3 ans azwata sapato deja ya bana 7 ans. Nayebi te soki okomisa so 5 ans ozala makolo nini, eh, sapato molai. Est ce que wana eza mpenza basapato ya Arieta? Tuna yebisa biso na, parce que ngai kutu banoko ya Arieta tosepeli te na bachinois basepeli te. Balobi nayebisa yo keno sapato wana eza ya Rieta te, eza sapato ya place oke ovandaka ya ndako ya bofandaka bato mibale soi-disant, parce que en tout cas mona 3 ans sapato wana eza te. Hein? Sapato mwana 3 ans wana te, mpo ngai namona ngai elongi ya sapato ya bana 3 ans te. Chantal Bona mama paradis abisi biso sapato ya mwana na ye ya bebe na biso ya kitoko wana ya mobali. Tala basapato ezopresente, mais yo oti basapato wana, basapato milai, la gomme. Mwana na alataka la gomme ti lelo. Mwana na yo na age ne wana azolata la gomme, mais la gomme wana eza ya mwana na yo te. Wana ezalaki biloko ya mwana motu mosusu te, na ndenge ya mabe te. Basapato wana eza ya Rieta te, basapato wana eza ya Rieta te. Eh, na la gomme mwana alata la gomme, la gomme, eh. Non, sikoyo ngai ata osa basekele bino wana koyesa yango epa na ngai te. Nazalaka mwana Benita Luna Champagne, ata natuteli bordi, naza mwana na fondatrice, moto afundanga nazala na kati ya internet, c'est Benita Luna Champagne, ma mère que je l'aime beaucoup, je le respecte, peu importe kindumba na ye, peu importe mutakalisation na ye. Yo kutu oza na droite ya kotanga kombo na nga kende Jiji Jiji aza mwana tata na to oza naza chinois te, natika oza mpe chinois te. Ata moko ata nde nazalaka deux fois deux fois, natika kozwa mpe chinois te. Ozomona nazala chinoise te, naza mpe chinois te. Sakala ba deux fois deux fois oyo obendaka bango bachance kuna loketu yango wana otika ye bobolo mwana te sans appui, matoi kovimba mpo wana ezalaki aza descendance na yo. Ngai aza descendance ya Benita, naza na mwana, naza nakomi na mwasi mpe kami te, nazobala ezala ya suka mpe ya liboso likolo nango. Tozotravaille baposo na biso oyo na ya ngai na mwasi na ngai, tozosala kaka produit ya Martini cosmétique oyo eza collagé la famille, collagène oyo ezotraite bapo na bamanzaka mpe na bacheveux bien réparé, ezozongisa basuki ya moto ekomi naturel yango, ezongisa basuki ya moto ekomi naturel yango, ezongisa basuki ya moto ekomi naturel yango, ezongisa basuki ya moto ekomi naturel yango. Ma clip publicité parce que c'est bongo yango oyo eza, oyo eza bavitamine, parce que oyo eza mokonzi akomela bavitamine. J'espère que ozobaka eloko nyonso, mais eza vitamine C. Vitamine C oyo epa Martini cosmétique, toujours omeli yango na ntongo mpe na pokwa. Oyo ezotraite bapo nyonso, esukola makila, esuka makambo ebele chez Martini cosmétique. Martini cosmétique azwami na Bandale, na Bandal, hein, avenue Ibula, avenue Bula numéro 160. Numéro de téléphone plus 33 75 30. Hey, na pesa numéro na nga téléphone nzambe. Kosakana na ngai te. Basavon yango ya gommage. Karine oza na poso ya mabe. Mais ngai namonaka osalaka ba martini martini martini. Oza na bato moko osengi martini elanga te ba gommage wana junior wana lokola mataka. Ba gommage wana junior wana lokola mataka. Ba gommage wana junior wana lokola mataka. Suka na camarade na yo te, na camarade na yo te, na camarade na ata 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 na, na nini te. Ozala camarade ya mama na nga Benita se to esili. Bosuka bazekele be na bino bobeta kuna. Elongi ya nanas. Nga na elongi ya nanasi te, elongi bokulutu, elongi makwanza. Napesa yo nini? Gingembre, tangausi, zwa tangausi nika nika tia tia na elongi wana ba bokulutu wana elongwa yo ti. Fille moko ya soni ya Bruxelles. Bo elongi bokulutu elongi ya nanasi. Opaloli yango boye makila ebimi ozwi sikoyo ni tangausi ma ya tangausi. Nga na otangisi lo ma ya tangausi ba matama wana. Karine nga na otangisi mpe ba ma ya tangausi. Po yo so na palolo na gilette bo na palolo na mbeli bo nazwi ma ya tangausi na tibe okolela. Nakozwa mpe ngai nakosobi na beta na pako ya tangausi na maboko mo mpo nasali kaka hu oleli etumbi yo mpo babuto na basalite na elongo na elongi. Kosakana na ngai te, fille moko basalite ezala liboso mpe ya suka. Non, la famille, nakoki koevite makambo nasala nga so balive te. Mais tant tant na yo jiji jiji mwana koko na yo ya famille bandumba wana bozalaka nango yo mwana famille wana baza bandumba baza yo elongi ya nanasi yo makolo nzoku makolo elephant makolo elephant makolo binono ta makolo mai mai nga nasala makolo mai mai mosanga aza makolo mai mai te makolo mai yo fo moto afana azala no bien zwaka mai chaque jour otie mungwa okotisi makolo no nyonso wu na kati ya mai comme ça ebanda kofinana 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 bibia ma bapalolo makolo wana eza te fotanga nkombo na nga mpo bapalolo makolo wana fotanga kaka nkombo ya jiji jiji mwana koko na yo mwana aza koko kuna bafamille bino babota mwana makangu nalingi te nango osala business na minute oyo nauti kaka poto lobi ngai nauti poto lobi nakomi lelo lelo napema na tete de jour nake kosomba biloko na ngai na gambela na zikida nake kosomba soma biloko na ngai na mabongo bon batindeli ngai mpe vraiment yo jiji ata ozi ngai yo obongwama te yo mama na ozoteya chaque jour mama na yo oza na pasteur soit disant mama na yo ti ateyaka chaque jour nyonso obongwama nyonso mwana na bar tosoma mobali nini alala nga yo yo bato nyonso basilisi yo gucci alali yo mabe evi atiko na défaut otali mibali tout bato mokolo azali na kobimisa sekelo evandi na kasi bokokani yanga na kati ya paris na bato balalaka o ata tofinga I am strong azalaka ndumba me yo oza kindumba koleka ata I am strong tozwaka kindumba I am strong ye totia totia yango liboso me yo oza na kindumba koleka I am strong nzambe mpo ozokalkile ta age te Armstrong Armstrong ya msoko anana Armstrong ndumba wana ye kuta kaliki ata mwa ata mwa mobali mwa dondo yo mobali aza na dondo ya moke aza na dondo ya monene aza na ya monene nyonso yo ozwaka kaka oponaka te otriaka te yango wana lokola otriaka te oponaka te otiki na basapato ya mwana ekomi mipiko obwaki yango muna basapato wana natuna okotina yango na bilokose nango akozwa yango awa mpo na Kinshasa bato basi bafungwama déjà. Je croyais pas que non basapato oyo ya mwana na Arieta e Karine okisika soni ngamo nini ya soni oyokisa nga ngamo mwana kozwa na bainfection ya makolo banungunungu ekobima mwana awa yaya bapédiatrie ekobima mwana awa na kati awa ya mwana ekozala ndenge nini mama ebele ya monoko otiaka basapato ya mwana mipiko eh. basapato wana natuna yango karine yo osimbaka bamillion de dollar bapesaka yo ti eske basapato wana eza biloko basalaka ba aide soki moto auti poto auti afrike akomi poto nde basangiselaka bike toye kotala yo bonjour bonjour ça va comment va l'afrique neti nga mokolo nautaka afrike na kiti na suède batalaka nga bongo eh, nga batala nga bongo bayenga bonsoir bonjour na badudu bapesaka biso ya ofele oyo eza biloko ofele siko yo vraiment yo nde olataka versace mwana ata ata na biloko moko ya marke te. Yo nde otaka Versace tellement ba Versace ozolata wana oza ata na prix moko ata na facture moko ya Versace te oza ata nini te bazwa kokabela mpe mwana mpe bazokabela ye okolatisa mwana bilamba ya moto aza liboma basi bapesa mwana deja malade kala oyebaka te ngamo na niveau ya monoko wana na ndimi te yaya tapote live donc navandaki na nga kimia naosala bacommerce na nga bobi kino totanga nkombo na nga so otangi nkombo na nga na koya bokala te kino junior okoma kosambela bobalasanga fardo yaya nano bandi koteya te naza awa yaya nano bandi koteya te nzambe akobeta bino fimbo bobongola maloba te bino soki ngai nazalaki nalingaki mwasi elongi mabe nde mbela ngai napema na internet te nalingeli bino fi ya classe ya niveau ya kitoko mwasi ya kitoko momone jamais na internet bofinga bofinga te aza ata kuna te eh, sikoyo na minute oyo mwasi na ngai afandaka pembeni na ngai azoyoka ngai atali kino tala kaka osali nini bomekaka ngai te lelo mai mpena nakoyela bino moko moko et en plus ndenge eza boye bato tu naovoyage naozonga vendredi na poto boya est ce que awa bandaki nga botalaki te to nalobi na ekomi bi oza frère obongami te natuna nanu bino ntango ya bandaki nga ntango ya bandaki nga frère ezalaki te sie baza sœur mama na sœur ataka kuna nzambe alobi en tout cas boza ba escroc na mama no hein boza ba mama ba aventurier bino mibale bosala bokotourne film moko boye esalemi boum hein ofingi lelo ofingi na poka mama ye na eh, botapote tala bato nde bazozoba bino communauté congolaise moko ya soni soni communauté moto azo aye rando afingi chantal afingi nga afingi mokili mobimba afingi afingi na actualité mais koko aperdi koko aza wana ti moto ya babijou moto ya banini kende kuna tika nga ti nga sina lokwa pede nakoma mobali osakana nga karine soki nazalaka na mwasi te nzambe na basi yo moto moko oza moto moko nabeti yo maguda nalati cash ne mpo oza nasola monoko minono ya kopola yo ofingaki era ah, kino era ozalaka no ozalaka tala nanga okota buzoba na bino te karine ntango osalaka balive no kotangaka nkombo na nga te nalingaka yo te nga mpenza en tout cas lelo le 5 lelo le 5 nayebi soki karine ngai nalingaka yo te tiango na mutu no nalingaka yo te vi na ngai mobimba nalingaka yo te nalingaka yo te naza ta mama ngai na okufi na kosala feti na meri masanga na meri nalingaka yo te bapasi bozwa perso nalingaka yo te nalingaka yo te mpo koaporte ngai eloko moko te otika jamais kopesa ngai junior tika ataki deux fois deux fois yo ozwa encourage nde mikolo komi na mobali nini mikolo komi na mobali nini ntango nazala mpe moto na makolo di nalingaka yo te nalingaka yo te nalingaka yo ngene edesuki ete etetuki ye yaya sa tala sans poudre koso na tie tembe totya bamama coupe totya combien karine totya 2000 euro 2000 euro obima sans maquillage sans filtre nde ngai naza boye sans maquillage bandeko botyela biso 2000 euro ko analika kotya 2000 euro grace mbisa kotya mpo biso tabata media era kotya bakali ya kotya totya kaka mbongo tobima sans maquillage soki bokokoka mwa mwasi wana totya mbongo ya bitumba te me ya mbongo tobima sans maquillage boye me bokoka karine te oh. non va là-bas je travaille merci va là-bas napesaki oyo nyonso trevis allez ferme la porte ferme la porte bandeko botuna bafille oyo basalaka maquillage bakoyebisa bino petit keba na na foto na yo tala na na foto na yo sans maquillage nakokoma na baniveau bongo te kenda otya foto na yo sans maquillage mpo oyo okanga oyo osilikela petit na nga asala osuki. Photo wana photo na sans maquillage keba. Ba fille to internet baleki yo. Oza na faux teinture, wana faux poso. Boyoka lisolo. Ba maquiller ye, ba maquiller ye, ba maquiller ye, ba maquiller ye na elongi na mundenge. Le bazo maquiller ye afandaki liboso na nga nga navandi awa. Fille azo maquiller ye, sœur na nga mpe afandaki awa. Anse asala makambo na ye na hotel na ye. Na hotel yango dalo ozokota yaya. Tikomela vitamine ko. Non, c'est vrai ndeko na nga. Un jour epesa ba conséquences mona nzoto oyeba te. Tikomela vitamine. Chambre ne soko koti ya yomona ka bakwanga ba execteur mais en fait je sais pas oza na ba esprit ba nayebi ya basenzi na kati ya hoteli tala maboke bakwanga wana bamama na ye bayeli ye ba execteur donc fio bilieli moko aza nango ah Travis qu'est-ce qu'il y a qu'est-ce qu'il y a Papa, il y a McDo. Papa, il va ramener les McDo, je sais. Attends, va chercher les gâteaux, tu vas manger. On sait que ton papa, il va ramener les McDo, mon chéri. Ok Décharge de la téléphone. C'est très visuel. D'accord, tout à l'heure alors. Ok Tout à l'heure Téléphone. Non, oui, tout à l'heure ou pas Oui ou non Oui. Allez, tout à l'heure. Tout à l'heure. Tout à l'heure. Emar Gabriel. Ba rouge à lèvres na biso yango. Bandeko, tovandi nde tovandi tozosolaka mpe nde ezalaka ah, soki esprit mo eyeli ngai nabi ah fi oyo abebanaka na bato nazwa ye image ndenge aza modele ye azali bandeko ndako wana ta esika batiaka basapatu ta bakwanga mais en fait je sais pas omata na nzala na avion ou bien je sais pas po biso nyonso toya na banzala na bapoto mais so tokomi na poto okotala biloko boye okotika okolemba yaya tika vitamine omonaka babiloko oyo oliaka heure nyonso eza nango na ntina te karine bandeko bakwanga na kati ya ndako na baexecteur na hotel na bapilipili ya mbuma bakwanga babute ya mai babibaji banini natali kanga tala lipapa monake mona ya gucci si poso elongwa tala eh, aza lokolo 45 hey! yaya tovandi papapapapapapa salesko akende na dushi alata nde nalobaka nde ça, ça me fait tellement mal hein? Mais petit amanka nga respect, ça me fait mal. Nakoka te moto nalingaki amanke nga respect. Euh, naza motu mo je suis pas comme ça, mais petit azo mérite yango mpo likolo mpe aza short oyebi kakenda kolata. Ah, Karine. Karine silama pardon vanda nie. Ozalaka eloko te. Zala gentil na bandeko na yo. Ozo comprendre? Hein? Trier oyo alingi yo ovandi ne oyo alingi yo ovandi ne te. Yo koki kobebana na ngai te yo mwana. Yo! Likambo nini yango ko? Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux venir comme Karine ou quoi? Yo, chargeur. Oh, chargeur c'est ça. Qu'est-ce qu'il y a? Oh. Arrête de crier, crier comme euh, Karine. Hein. Télécommande, il est où? Il est là. Oh, Travis, arrête un peu, s'il te plaît. Oh, c'est quoi le délire, là? bandeko ngai aza tellement na fille mona azala moto ya mawa na mpe si gentil petro apuse ngai na mabe Travis nini yango ko yaya botapotele biso live te yaya tika no kombo na ngai nando obeta masolo na yo te Karine c'est ça ozo comprendre moto na bengo kombo no Karine la baronne la maman de Chine maman bana membre. Ah, Karine Mokonzi la baronne la maman de Chine la maman de Chine moto ya trafic bolanda fiela te mais c'est bien na bacourage ya batrafic bongo oyebi kaka courage ya trafic petiala so bolandi ye omoni petiala so olandi ye okosimba kisi ayelo te bino bato bokomplexaka ye keba anel kalegela mosika na biso abia la prochaine petiola. Bapecho, bapecho bala bambanga ya pamba. Yo! Esprit kaka ya bana la samba eh? Mwa munoko ka esprit wenge meloko te. Buriki moko bapecho baza mama na yuma nayebisa bino. Tala bakwanga na kati ya ndako mais mais quand même ata ngai nawuti nawuti France na ke Belgique nayebi ke bato bazotala ngai afana aza mwana charisme mwa pizza donc ye azanga na ye ba charisme na botele bakwanga ba execteur ba sardine bani sito eloko sikoyo ezanga apa na ye te atambola nango partout nido eh fio amata na nzala na avion ye nango ti poto bapeseli ba maquillage na tutututu ngai azalaki nanga relax eh yaya tobima wana na moi alataka survete ya rose ya didas Maman, je faisais le téléphone. Quel téléphone tu me demandes depuis tout à l'heure Téléphone à papa, je sais pas où il est. Ok oui. Va regarder dans le placard là-bas, je sais pas. Tobimi. Tokia na biso nini kote fo tozwa babillet na biso mpo namona agangaki lobi mokwana o oh, chantal na concert eh, eh, ogaleraka mpo okota wi karine okosi te ngai nakosaka te ngai nazalanga moto ya verité bandeko avant nazonga na lisolo wana nabeta nano mpasi oyo bapesaka biso ya ba ya bata media mpona karine abengi ngai na ntongo na bi eh, mama président ezalaka nani fi moko komona ezalaka nani marlene marlene te nani ah. bon tozalaki ne kaka oyo apesaka biso babaji le karine abenga abenga mpo karine abenga nga alors mama paradis il faut to batinda biso bamessage il faut tokutana eh, na dides arena na 10 heures tokezwa bapasse nga nakomaki mwa retard na ye bapasi yango kutu baere bayebi tozwa ngo na pasi ifale moto ngai na ntango ekomaka ti 17 heures yango nakotaka nanga concert ya samedi te bango bazwaka ata bakoti concert ya samedi dimanche nango nzoka bachanzaki bango bapasi po biso nde bapesaki biso bapasi balobaki eza mpo na deux jours samedi dimanche boyoka koto bien botapote live bopartage boyoka koto bien bosanti ndenge aza bourriki bapesi biso bapasi balobi ya samedi dimanche nga mpe nayebi te samedi napesaki yango leka trésor akoti nango akoti na pasi na ngai ya presse dimanche nango je sais pas Travis allez va là-bas tu me déranges maintenant ça suffit dimanche nango nga sikoyo fana kota concert naoleka naozela leka trésor mpo ayela ngai eh, passe na ngai napesaki ye mpo bango bata guichet balobaki tokokɔta su dimanche na meme passe wana eza mpo na deux jours nzoka bakarine si bachanzaki bango passe nayebi te l'heure arrive ke tokomi nga babokokotisa nga babi na nga passe na nga eza aspire banda samedi ye azalaki na mpasi soki bachanzaki nayebi te bandeko azwi buriki moko boye mosusu maître odilon e eh, odilon kutu te maître moko banda azalaka soki moto ya sécurité kala ya fere buriki moko boye oyo alingaka mante nga respect kizengi moko maître moko ya salite alata salite kaka nde naofinga motu na ye nako sécurité meko na porte moko abetanga ma na obete makofi na obete na paris akoka te kizengi yana ozalaka na ye mokolo ya didas arena maître moko ya kizengi alata bilamba bisumba lere sikoyo toye ye kome azalaki na maître wana azolakisa mpasi na ye babeti mpasi na ye bamoni ke eza mpo na lelo me ya ngai basengi nga mokanda nga nabosani identité na nga chance ka toya bana poto totyaka batelefone na baidentité ba na batelefone ti nazo discute na balekisi ye mpasi ne c'est bon nga bamo compliqué nga eza normal eza mundele amo compliqué nga tutututu naye kobimisa photocopie ya identité na pesi na bi ah bachanzaki bapasi lobi nga nayebaki te nga bayebisaki nga pasi ya samedi dimanche donc ndenge lelo pasi oyo mwana kota nango eza te nga nakosala nini après ye baye na ye baye na ye bakotisi ye bandeko nga natikali ye akoti mpo aza na mpasi ya lelo oyo alinga alobela yango ke omoi te yo galeraka na galera te karine yo bakotisaki yo mpo ozalaki na mpasi ya samedi ya dimanche nga mpasi se spiraki bango bakosaki mpo ngai naye koyebisa bamesie wana na bi ah non nga mpasi na nga bino bopesaki biso lobi boyebisi biso eza mpo na deux jours sikoyo ngai nazwi su mpasi mosusu te naza kaka yango sikoyo nakosala ndenge nini mpo nakota Balobi na nga pièce identité na yo eza naza nango te, nabimisi mokanda na kati ya telefone na nga, bazwi baverifie kombo na ngai. Ah chérie, c'est bon, c'est bon, calme-toi, calme-toi, ok? Mets les Mario, mets les Mario. Pardon, j'étais pendant c'est la téléphone. C'est pas grave, tout à l'heure je te donne, ok mon bébé? Voilà. Babeti nkombo na ngai na pasi, bakotisi, bamoni ke ah, madame, c'est bon, bakotisi nga. Donc ezalaki ye akoti, après mwa mosusu ba, ba 5 minutes elandaki nga na koti. Omaka fi moko boye mpo na ye akasa nga na otikala. Oui, elle est pas là, papa il est parti avec ye. Mpo na ye akanisaki ngai nakotikala libanda, nakota concert te. Yo oya liboma yo Karine, eh? Oza liboma, tu es folle. Après 5 minutes, bozela, mwana wa déranger nga. Travis, maman il va fâcher. Tu veux faire dodo? Non. Bon, calme-toi, baisse la volume. Allez, baisse-moi la volume, il n'y a pas de téléphone. Ok, Travis? Il n'y a pas de téléphone. Papa, il ramène les bacs d'eau, ok? Papa, il ramène les bacs d'eau. Papa, il ramène. Papa, il ramène. Regarde, il est là, papa, il a appelé. Allô? Non, aza na ye na nzala te, aza na ye bien. Susu na ye eza napesa telefone ebeta g. Voilà, nga mpe naboya ebeta g mpo atala tele. Azotala, aza na telecommande, aboyi, alingi abeta g. Nga mpe naboyi abeta g. Yango mona azokomplike nga bongo. Napesa telefone te. Voilà. Voilà. Sikoyo, après nga baye bakotisi ngai na yo kota après. Sikoyo yo moto okotaki liboso, na ngai moto nakotaki après. Tovandaki esika moko te poani. Kizengi. Yo ovandaki esika ya presse, ngai navandaki na sile ya jaune. Motema Ferre Gola, mama ya bana. Mwasi ya libala, ngai navandaki na ye. Yo il fallait ku place ngai navandaki yo numéro 1. Fallait okende ovanda esika sile azalaki. Mais ngai navanda esika sile azala, aigle jaune. Ngai navanda na famille. Mais yo nde fallait ovanda esika na ngai te. Po yo numéro 1. Yo bakotisaki yo avant, ngai natikalaki. Mais yo nde fallait ovanda esika ngai navandaki. Bourrique.